Voilà, bonjour aux internautes, très heureuse de me retrouver sur Laura Chou TV. C'est vraiment un cadre de formation, un cadre de boulot, donc il faut tout tamboula, tout ça, donc allez-y comprendre. Donc le lopin la bec non quitte sur terrain, na fouillé, bango, donc na fouillé banani, bafia sans tabou. Dans le bac non boulot yo, ermam na musalo, donc toi bah YouTube, muna muta à comprendre quoi naie, muna comprendre cop naie, malgré bon ça va vidéo mitakala trop non peu ça dérange, tout ça va retomber, ngabengango va retomber. Donc on arrête la taille. Tout cela n'est tombé à ma solo, mais avant de faire la caméra, tout je vite fait un show. Mais avant de faire la caméra, je dirais un grand merci et bonjour à ma copine Karine Fomi, Francine Manvi, puis Nakassir Léon, ma Claudine Mouyaya, donc boulot en haut déjà, donc Laura Chou de retour à Africain Libre, Retier, Pasta Drink, Retier, bonjour Bonnie. Bonjour Laura Chou, Mawete à Laura Chou, santé ça va, quand on moni nzamba zo batela. Batela, babi, oh mikolo mona te la santa bon chika. Bon, natika te, nga sala santa bou classique. Na sala zela. C'est quoi classique na classique? C'est quand nous ça santa. Eza santa bou classique, ezande Nadine Elesa salaka que je sali, ezande nga na salaka, yonde ba benga ngo santa bou classique. Eza éducatif. Eza santa bou o te que non sala fonatika la mutakala na la kisa mi pende na ngai ou soit place mo bo étage ezala ki batu ba mona ngo po eko exciter mutu te pesa mutu nde nini o nausée. Donc c'est ça. Naza pena tout droit kande na okende bona banzango likolo tino ki tapeto kati. Donc sans tabou classique éducatif. Voilà, sans tabou classique éducatif ma ba raison ce que ça nini. Après wa yo balaki hein. Oui, na auto bala. Marié déjà. Papa Mbote. Oui, je salue José Mavakala depuis mon mari, mon amour que j'aime. Merci vraiment. Je ne pas soutenir na Tiana TV na ngai, donc ma kamnya sozo kende bien. Siko absence nao papa peki sinde au sala émission bongo yango commission classique parce qu'avant tu ebe peru to bano sa ba sans tabou on va dire tous na mbetu ozo balu ya ko vanga na te ko to eba s'il te plaît. O bano sa ngo avant. Mais ça ba raison que non papa nde apeki si vite au mona ba ninga msu ba sa. Non, pour na respect mobile na ngai. Jamais non que ça les sous sans tabou na vana mbetu na balusi et puis sans tabou on a bando sala mbetu na balu ça mais na nuité. Naza mutakala te ba internet na nga ba yebi nazela rande jour na yoka ke mutakala riti la taille non na yoka te na tikala mona tata remonter ba sala tinda na yo me yo bomba elo not natinde la kam bali na ngai kam bali na nga nana mutu musuna tinde la ta par José Mavakala en plus alingane kutu ba biloko na te ngane mutu na sala ngo kaka ke non pona osepelisa mobali na nga pona olamusa e pona olongole ba stress mais a mutu mabondela sambela makasi alingana kutu ba biloko na te mais ngana sala ngo na ba propre sentiment na nga moko donc tala ka bolingwa moi distance nzamba sala biso ngolu makamnya so ekende tozala ensemble ngana voilà. Aux l'assemblée mairie to bi kana batu mususu pe bazalaka basala ngo na ndenge ya cop siko ngala uto tu na pe question mo tout à l'heure en émission dans tout ça là pourquoi bosala choix yo ça sans tabou parce que ça batu mususu basala pe sans tabou ta sala émission là ti bilamba ki toko yamba bato futa ba transporter pe azo longo ba reto azo longo pe ba sort pe bien basa pourquoi non bosala choix sans tabou bon et ils ont dépendre selon mutu na mutu netinga ngana sala sans tabou dès que na force na propre sentiment na ngamoko na habité sur ces souvenirs que tant to bando kuta na fimbu yo zo le kana fimbu nga bando ya zo formation pas ken piana na zo formation pas ken piana tant na monique ma solo na ko baté po souhaite obito bimisango siko devant caméra et comme que manique kenda ke zonga ki donc na tiango moi close pourtant dansaki na fimbu ngamo penda na bando ponga bando to na ngera tate ngamo dia na lota ba la kisanga Karine Mokonzi Ken Piana ba mata place mo escalier na ezaki moi molili place mo bango ba côté à moi molili eza ba biloko toko devant na toko dévoiler on na caméra to la na oza Laura Chou TV parce que moi molili ngola sanya après on est ba pasteur besa non to na moni ba pa na kutana na ba pasteur tenga mona tsaki na mabondeli nga binzambe o so eza nzela na nga so eza ndaku na nga na bandoleka na ba émission awa nzambe salanga grâce na leka et chance que na yaki ozwa grâce et pas jires malele émission mon na sala pas jires malele la ebisanga bi non riti on me ko émission na chaîne nga première émission na nga na sa na vie na banda pendo lengo ka ozo lenga penza
ti na vandi nga bité na côté esprit quand na sala émission wana tant na yo zo bandoto wana mabe na tel que film na film wanda kuna ngate tant mususu eza comme ce to beta maso na binu ya sans tabou film na film wana parce que bato akisi bazalaki eza bato akisi te eza que non eza ba mona ka na koka le ba vérité ka na koka même sous chaleur a film na film bouté ndenge bango ba kendelaka na ndenga na zalelaka na koka te peut-être eza question o koka te eza question que na ye ana kuti ba ene nanga na kuti ba ene nanga tant c'est pas Laura Chou pas ko pesa nga formation pe na lendi donc kozala non pende to banda roza de temps ate banda osani ne kembi sanga pe be esprit donc ba idéologie pe ekota esprit pe kembi moral pe fungwami na yo tela siko film na film nde ba okendelele ndenge ba kendelela ka ngai esimba na nukaka tie donc na habité na bakilelo pe so ken pia na benga ritira na plateau na soit riti le collègue ça tamo émission mo yamba mutu ekota na film na capable en ça la pona moi si je te comprends parce qu'avant tu étais pas mûr comme maintenant vraiment te que na nini mais siko voilà ils ne bandeli mais siko yo ngandi na lukaka bolamu na bango ba réputation na bango ezala bien parce que batu ba traitanga ndenge mona bango nga batu belé ba comment traitanga ndenge mona bango mais toi ndenge monter mabolo na message na ngolo ba on a loba na ngo toza basi mais ba mabolo eza différente mambo ya ça non et je na bino yo tino tuna yo koloba mambo loba na pena ba TV loroza pena na mobali no boye likola mbetu ba sentiment pe yaka po ya de mabolo ana libo mso comme ça mobile quoi sali AVC liko mbetu ali kono master AVC mo pa mtoke bien ou malin? Bien, parce que couture est bolo bien. Ya goût. Donc à koko kidate. So yebi to sala na likangu mo banda vivre na ka yebi so bien. Muto na banda ko yoka nde goût nga na yoka e bembe na tala niveau. Donc il y a des mabolo et des mabolo. Il y a des bamasoko na bamasoko. Il y a des mipende. Donc moi si d'attend bota déjà Laura Chou batali taille. Donc muto ateza na poso aussi beauté a okida posa. Mais la zone nga penda bien mutata zaki na posa aussi bayote a yoka déjà posa po atali déjà moi si ta evanda wana lisoko bien wana matama bien on a un problème te na lobaka tant on a balaki oh mobile bisingo binena na zabo etini na video mutakala ya nini te o salela nga bo photo na biso papa so za mobile atembe futa biye yaka to si bana penza mort yo moko bayo bakena lembi na bae siko yo ça plus que $2000 au vendre pe ndako libalo comment gérer foyer na yo au comme mère de la famille batu ba comment respecter yo nga batu ba respecter nga malgré sans tabou na nga ngana na okate mutu abenga na téléphone afinga yo libolo mama na uswata bando benga yo wana libolo kitoko masoko bien te tant a solisanga se sanga lokwa moi c'est respecter nga mama na CP na yo na tala ke mission na buena na okene pe ka bongo so quoi banzo me mambuzo bandika banini bozo vanda na kitu olo ba mangama banini wala ba immeuble amine comme John Akeni netinga penza immeuble pas tellement mais moi et l'or na ngeza déjà kotisela ngambongo na yebikete na temisa moi l'or na ngekotela ngambongo na sala pe ba faire nanga libanda et pesinga pe tamususu chance ya rozala o na za lelo pona pe na charge baleki na tangisaka na bokola pe mwana donc nyonso wana eza déjà ba force nanga e mutoki na ngai yo mo lo ba YouTube ya cope musalo nde akop na biso to lia nango to vivre nango musalo pe ko bongisa mutu musalo pe boma pe vie na yo so saleli on ndenga bien te. En tant que maman, la mère d'un enfant, il pose à moi nanao. Banda au sala kopo yo, ba avantage nini. Oyo kutana nango, soit ben inconvénient nini. O ma be nini beaucoup kutana. Bon, nga penza nde na zabo ba inconvénient na kutana ngo eza émission mo ileka na chaîne na yo yanga. Inconvénient ma be penza ona kutana. No sanga te ka ba retomber ça na émission ana retomber na ngweza ka nini mutu nde sentiment na ye nazaka na nga na bilamba ba fan na nga ba fan na Laura Chou TV nazaka na nga na bilamba koka o supporter aya penza na TV penza boya tsaka wa tango nde na TV aye penza bimisi borna etant no lo babo achenga ngona munoko tui akangenga ngo photo tindelinga na capture amoni nga na pesi sima bona ola sa position aya kotiselo one na sima tui
wana otala ngo na TV asalinga na video a asalinga pa video azo filmer boye nga na oloba na TV na ye siko a se masturber a kota penine na kata munoko na ndenga na oloba yango siko nde na mona ba désavantage yango wana po nga pe na kozwa photo na publier na nga base na ngai yende muto osambwa me na sala ngote afa na nga tala ngai na tsango pembeni ba désavantage za na mutu mo bengo ya propose ndeza boye na mbongo na posa na oya tolala nayo et puis obligé ndeza boye to aussi ba na kana libolo te photo si ba china lifuni appeler jana valeur te sikoyo bando sa musalo na raison ici question onjima banani oza que non so moni pena o tala o s'inspirer hormis ba délire mususu yo chikala ba nu hormis ba délire mususu lo baba instanité onjima banani. Premièrement, Nadine LC. Et puis, moi, na mungala Dora. Malgré pas côté na naka na batumi balonga nzima. Sarah Bileng. Nanzi, yepa ka classement na bangot. Baba pena lingomba basape omoni ndebi no bokanga na bodile manzaka. Moi si nzambe. Nde bokanga maka. Nde bovanda na bamanya malika donc nde bovanda base penza ko na stand kuna na sayo nde bokanga maka nde bango pesko basala mwa click na bango bato mitakala siko nga na kote na nga pe toza okuta pe Nadine LC okuti mwana mungala Dora na ebite mwana mwa uto kota pe sika bazue bazo like musala na ebite yepe na moni yepe krasi yepe azokota kana lingomba o singa wana ezobenda ekaka lo anzambe c'est une question avant de chuter mais elle ko excuser nga babi que non ba fia sans tabou beaucoup mon botte la pe mi bala batu yo zo loba que non faut sala raboye faut sala papa boye em subino mon pe likona bo sala ngoti na bambetu mais mona mbali muso atiki moi ce n'est pas landa yo apa ya pa na mona makamando loba na télé eza différent na oya moni. Bon, ça dépend du colo, et dépendre na bekolo, et dépendre pe na ndenga mutu, aspect physique na ye, donc autant la rara o penza, attendinga o lobaboy. Non mon on peut sa posate, elengezate. Koboto mbala batu c'est trop dire. Tant nga le kine mission nga, est-ce que na lobake ba papa batoué, libolo na nge tout la boya to sibana. Est-ce que nga na obenga mutu? Nga na pesa na nga kaka nazo edike na nga ka mas place oba mama ba ebe tenga pe balakisa nga na yebi yango na yo transmettre neti musu na yo ka ser na nga comédien nazo loba bi nani oyo so moni libolo komi mai il faut zwa makasu obaki na kata ya libolo e obenda mai wana papa tango okota oyo ko vierge yo tinda batu basalango yesa salango nga tinda batu basala makambo na yebi ke non mutu bwa salango na mona résultat nango ta bon neti ya citron so za ba période no mabe oza so na règle mobala na posa bosi bana o sa ndeni te fona kanga makila ozuka citron pandi makolo fini citron na kati malgré ça la neti moi ko soit au fini ngo mona ka quelques minutes makile katani nango wana zeloko nga na vivre ata msunga pe na salango mais na lobelo boete et c'est loko pe de na mone pas mutu donc c'est ça yo ke yebisa batu basala bo est-ce que batu ba mona do salango donc ya na sens te bo siko so likaso ane ke kochi okune ke boto e boto ni na kati donc c'est likamba ko boto la mibala batu te so babi ko boto la mibala batu ba fiança tabu wa bakosi netinga bakosi Nadine LC bakosi te musuba les autres wana mengaite. Merci beaucoup Richo, dédicace, remerciements, message non nini. Voilà. Ouais, message n'angeza que non, premièrement na ba fan na yo na ba fan na ngai ya Tiana TV que Rit la taille azali. Ce moment na tourner c'est parce que nazaki na moi ba difficulté na ba makamo bo na manda lukana réglango na réglango déjà ça va donc les lots toza lobby tozali dans mikolo nyonso tozo enchaîner kaka ba émission kaka donc to kende kaka bo s'abonner massivement kana Lorachu TV bo bando mona nga na zawana bo s'abonner pe massivement na Nadine LC TV bo mona epé bo s'abonner na Tiana TV donc toza wana bo s'abonner pe na Zikudia TV ba émission o bolinga ya kitoko Rit la taille azawana pona bino donc message ka yango wana message musu na loba bino e ba papa ba fan
bino batu bolandaka ba fille ya sans tabou ke na lande po na monde d'esprit baza ba esprit faible ba na bonzambe te ba yebi nzambe te musana bango baleka na YouTube balobaka ba bêtise po ba impressionner mibali balanda bango basi ba bango bapesa bango ba mbongo bo kenda na bango bolata ba préservatif boyoki. Merci beaucoup dédicace. Ouais, bah dédicace na ngai. Mutuma linga la boa ke te mela boa ka kala makasi Michel Gracia. Balobi Rite la taille yo, big dédicace à toi Antonio Pelcano Gaga. Lobi na ya kité na bi ke bengsenga lobi na ya kité Gaga. Je te salue. Ndamael africain libre, merci na ba conseil na yo opesa ngai malgré tout la penza les souté mais na zo ba conseil na yo. Merci à Pasta Drinks balobi ya peli Antonio Pelcalo ne mannequin de Paris. Merci à Laura Chumawete ninga benga kinga lelo na ya pe ayamba ngai to solo la kama skamone tellement ko kamamba betiste yo so bandira dans li ka bo nyonso to na ya sekade kaka koka te na habité ceux qui basi bagaete ceux qui bazala ke na miss do na mato ina habité mais ngaza na ba partenaire na nyonso tout. Merci à Charmier Voloko ba partenaire na nouvelle technologie nyonso. Merci aussi à